voiceofcongo.net news on real time. Bana Nzambe na pesi bino sumbote oboza kolandanga partout ezana Congo, na Afrique du Sud, na poto partout loin de mokili mobimba. Ngawa bino mama prophétesse Deborah na zalaki molonga ni ya papa Christian Nyate Chelo kombola yangwana Christian Nyate Chelo. Nalobaki na émission liboso, nalobaki na koloba première partie, deuxième partie na troisième. Pe na kosala ngona ba CD po mokili mobimba bozwa yango. Boye ba nini oye komi na kati ya vie na ngai. Nalobaki na il faut deuxième partie faut na kota na profondeur. Pona nini? Faut na éclaircir bana Nzambe malamu. Christian abala kingai. Akutaki ngai na mwana wana zalaki muke. Christian na ibisaki evi na nga nyonso. Christian andimaki nga na libala. Christian lobaki nazali kobala yo ozala ko molonga ina ngai. Christian akutaki nga nazosalela Nzambe na ngai na église na ngai. Christian toyambaki na église na biso comme missionnaire ayaki koteya. Christian akutaki nga nazosalela Nzambe akutaki nga pe pona yemba akutaki nga pe nazoyemba. Christian sepelaki na nga AFC pasteur alobi ok aza ser moko malamu aza na botosi alingi Nzambe mingi. Nga nazalaki païen bandeko nazalaki païen nga naza mwana bandal na bandali bayebaki ngai ke Francine azalaki nazaki musumu ki mutama be muto ekobo na bota ki pe na ekobo na yebiki naza musumu ki me Christian na mona ki ke soki na bali pasteur ndenge na bali pasteur akosunga bomo na ngai na expérience oya za na omera Nzambe me nga na bali pasteur ayisuko boma vi na ngai. Pasteur a Yesu suku azongisa nga sima pona tika Nzambe pasteur. O naza koloba boye nazo pengiswa bana Nzambe te. Me bana Nzambe nazo yebisa bino fuboza la prida. Pona nini? Ba vrai pasteur bazali, ba faux pasteur pe bazali oyo bazo fingisa Nzambe. Toza ba Nzambe te. Me tolandaka exemple to koma neti Nzambe. Ponini tozana ba témoignage faut tozana ba témoignage malabu na bandako na biso toza ba exemplaire toza ba éducatrice o toza ko éduquer pe monde éduquer pe bato to longa bato kati na mabe mais lelo comme au contraire pour nini na basali ya Nzambe makambo eso salama pona nini nalanda constat ya passé Tridongoi papa molimo wa Christian oyo apambola ki mariage na biso ya kasongo ateka Christian malamu papa wana azali mosali ya Nzambe basali ya Nzambe ya solo bazali o bazo banga Nzambe na bango passé trido ya kasongo ateki Christian lobi Christian ndengo bali Deborah za prophétesse za mosali ya Nzambe Deborah alobaki Christian ko négliger foyer na yo pona église te pona bandimité. Christian zwa soya mwasi na yo zwa soya bana o Nzamba kopesa bino be ozana mwana mususu o yaza moke o Nzamba pesi bino. Mais ko négliger foyer na yo pona Nzambe te. Liboso bongisa na ndaka po o ya église. Mais lelo comme au contraire. Bande ko na zwebisa bino. Nga naza prophétesse na ministère na nga prophétique la parole de vie na yambi basi a pasteur rebelle na ba chrétien rebelle na auto pe na église musu bazo epa na ngai ba pasteur ba komba kuluna na kati ba ndako na bango pasteur akobeta mwasi ni judo kacha kangie kacha bambie na mire mais aye côté ya na pourquoi ça ce n'est pas un homme de Dieu to boité au cause d'un problème na mwasi na kati ndako pasteur akobeta mwasi ni mbataza na péché te mais na ba niveau esa na kati ba ndako ba pasteur ngai pasteur Christian abetanga na zemi ya mwana o ya misato et mwana o ya mibale pasteur Christian abetanga pona nini Nzamba la kisinga ke
abi mana sera moko na église na reprocher na bi Christian tika makambo so sala Christian abetanga na zemi mwana ona era botama na lisu na ye makila na misu pour Christian betaka ngai mais so omoni Christian ko ndima te Christian oya kosa makambo yo asala kingai siko na mito na lobi nzambe Christian za pasteur ne bande ko respecter état que un homme de Dieu mais makabano sanga ndako ezaki au contraire na mituna ki motuna mais avant Christian balangai maman na zoebisa bino photo yo kaka nzambe ngaza ki prophétesse mais era moko na tosa ki mongoma nzambe na ngai te ela mona ki basine makamba Christian na ebandeli ya ki fiançailles na baki anatika mbalo mais tellement azaki na posa ke fona bala bandeko soki omoni bozo na kata ki fiançailles mobala osama makambo oyo eza anormal ndeko soki nzamba kovoka etika libala wana tika yango po ngai nataki mutu makasi nzamba bande kolakisa nga basigne mpe ande kolobelanga mais te libala mona eke na botaki deja basentaki nga bona mona eke mobala ye po abala ngai natalaki mariage tika na nde wapinala talias na misapi famille na ngai bazala honore ke no mwana biso abali nzoka nasalaki erreur nzambe soka abolika mona ebandeli kotia mutu makasi te basini ya libala nga na Christian monanaki me ngai nazalaki na posaka bona bala nakotandaka libala po basentanga liboso na libotoro neti mobala ye po bala nga mpe aza pasteur na ndima nzoka na mitiaki na erreur na balaki dès le début kaka Christian bandaki bafilme Christian lokuta aza na vérité pa na ngai te soki ngale doza problème na kati ya ndako akimaka mbaro pa famille mutu alibosaki kopesa rapport famille na ye bayinaka nga delete balobi no Deborah aza mwasi mabe nzoko nazalaki nanga mwasi mabe te nazalaki mwasi malamu na bayina komwa nde mabe ya mobali ngai nazotelemela yango mpo ngai nazalaki payen mais ngai ere na ye pa na nzambe nakomosela nzambe namoni makambo esalama na baeglise na vie chrétienne elingaki ezongisa kondima na nga nsima mais tellement azalaki na besoin na ye mpo nazalaki mpe na bakomba mpe na vie na nga tellement azalaki na besoin na ye banzambe nakanga maeka na nzambe makambo tuna bande kolekisa ona otalaka nzambe na ngai oyo abengi ngai oyo azwi ngai na mabe na potopoto te nakangama na ye kaka nabi ata mbali na ngai osala mabe me ngai na osimbaka nzambe makasi na otika nzambe te mpe na opengwa te mais oyo Christian asala na kati ya ndako asala tout azalaki envoye ya satana asala nyonso Christian apengwisa ngai azongisa ngai nsima mais tellement nzambe alobaki ke oyo aza mosali na ngai na aopengwa te mais nazalaki fidèle pas à Christian 12 ans nazoloba Dieu m'entend parler Dieu m'entend parler nalobaki ngai na osala ye mabe te nazalaki fidèle pendant 12 ans naza fidèle asala tout ke makambo so bandaki kosala nga mpe napengwa mpo alobaki nakangi Deborah na mobali me ngai nazalaki fidèle ti nazobota bana nyonso na Christian mais Christian a continué toujours mabe nabi nazokota na profondeur pour nani Christian bande ko déranger mwana nga na banda oteya mwana nga chaque jour mwana nga na contrôlaka nzoto na ye chaque jour mwana nga alandelaka ye chaque jour abi mwana nga azaki mayele alobi mama tala papa azosala boye tala papa azosala boye tala papa azosala boye tala papa azosala boye soki mbala wangani mais na banzambe bimisa misala kisa bolé na mona pour moi bando pesa ma rapport abi ke mwana okosele makambo et comment qui est mort à la kili moi mabe lobina la kili moi no mabe abina ngabola kila moi nga mabe moi na za minera koko sa makambo te moi na zo ba vérité moi la koko sa makambo te mais Christian alobi ke Deborah moi na koko sa makambo mais loko ni salamaki nzambonga na sambelaka aza nzambe o aza vivant aza nzambe o yakosa ngate aza nzambe oyo alakisanga pona baki nzambe mobalo te mazo wanga ni pa na ngai nzambe lakisa epole bimisa epole na miso na ngai esalamaki nini mokolo mwana oti kobota naboti mwana oyo ya 4e nabotaka na hémorragie ezali kama vraiment pasi nabotaki na hémorragie mpo nabotaki na 7 mois azalaki prématuré sikoyo jour mona osokola bakouche ya bébé Christian tovandaki nga na ye na osokola bakouche mwana oyo ya mwasi azalaki na cuisine azolamba alamba spaghetti na ye Christian ayebisinga alobi Deborah
chéri na mati likolo po tozalaki na etage na ndako na tozalaki na bakili pembe na Saint Michel na Bula tozalaki na ndako wana Christian lobi na mati likolo na ke kobongisela yo bilamba ya bebe ngabi ok chéri aide ngai a mati likolo ake ko aide ngai na sukula ba couche Chris na vandi nzambe na ngalo belanga lobi mosali na ngai mata likolo ok ngol makambo Christian azosala nazo sukula ba couche nzambe te malobeli nga na kati ko sukula ba couche na mati likolo na etage na taille na cuisine mwana zate na mati likolo la kende kokuta Christian azo menacer mwana po abima na ye mwana zo boya mwana zo tindika ye nalobi Christian po ningo boma ngai na ganga na kweya na chambre na père de connaissance pour nazali mosoli na koka nanga problème te na kweyi na kweyi mwana nanga bandi kolela mbala moko na elamuki na bengi évangéliste moko Patrick olandanga ozolandanga papa évangéliste Patrick tofutene lupango moko tokoma famille évangéliste Patrick wana aleli alobi mama prophétesse fuka mama bolongo na ona si lela epa ya nzambe na yo aosalo justice basala te balobo makamoto ngalo évangéliste nazo funda Christian na la police Christian fa kota prison na lobaki yango na bitinge Christian so déranger mwana oyo ngana boti 9 mois na pasi mais Christian so kisanga kimi anda kwa libala donc nga mosti naza so kitoko te yango alingi so kabima na mwana na lobi ngai nazo funda Christian évangéliste na oyo kate na tombukaka tuna évangéliste Patrick ayebi na sopela Christian kati na mai azo kanganga abona ke la police na zuma ina sopele mai na nsoto na Christian soki omekinga na tobunda na ndako mais nyoso wana bandi oyo te ngana Christian na bato bayebaki basali ya nzambe o bayebaki problème oyo nakenda na la police nakenda la police ezaki na bandal côté ya bambole conteneur eza wana komanda oyo azalaki wana nake kuna nasali plainte na ngai nasali plainte contre Christian nalobi Christian mobali nanga pasteur azolinga violer mwana na kati ya ndako na bandi ko détail nalobi et puis Christian comme qui détruit menace ezalaki na kati ya ndako nazo menacer depuis qu'il s'asala makambo déjà 4 fois Christian trop vanda ki me pananga te na baka Christian yo okota prison na banda lo bango na bi yo ndengo zo tikate mwana na yo na kota prison na ndo bana Christian na na sali plainte na ngai commandant lobi OK et puis Christian comme n'était soit kima ata okimo akimi anoki mapa bika Deborah okangisanga ayeba ki ke Deborah okangisanga po noko na kapi aza soda John Mbela asala na bichi ya na ngamsu ya Blaise commandant Blaise asa na lemba ya na nga benga Christian na téléphone biyo so mekoleka na TV na okangisa yo za faux pasteur pourquoi que ndoko sala mwana mabe et puis asaka mwana o ngale to bokoli te mwana ngate na bota po mwana wana bota na mwana nga wana papa na yaza muluba mwana nga naza papa na za muluba na bota na muluba mwana o ngala Christian to boti ya mibale Christian jour mona na papa na sokota na profondeur jour mona la moki na batongo mwana nga oya mwasi wana kindeki classe Nefsi Christian papa na ke wenti pona na ebisi bino ke bandeko boyo ke ngama na ko taxi ba na olela te po nefsi kinza na olela sote na lela mingi na baki na olela te il faut nzamba lo baki na ngalo ba message oyo édifier bato et puis bato basa la prida et puis bato ba kote mabiwa na fo batika yango pona ni na olela te jour moko boye na la moki na tongo mwana oya mokolo na kende classe na ebisi Christian nazo na confiance na ote nazo na confiance na ote ande na okende boye komi kosala bana nga mabe na nsima te
alobala nga lobi bana ngo basaka yo baza ya ngate ngabi Christian kolo babo ete bana oyo zo baby so bakeba ngabi Christian koli et combien de niveau mouvement zo atambeli na chaye po kande bandako matanga so na tali Christian na ndako na bina sala ma bebe na sala mais na ba kité na nozo ka maîtrise na ke wenze na ke wenze nazo zonga domalo bana lobaki na ye donc Christian no sala makabu na nko on a suivi so bandeko eza vutuma Christian no sala makabu na nko ayeba ke lo oni azo sala po soki ayeba kité a continuer une fois deux fois quatre fois cinq fois soki erreur ezaki ya mbali boso be envoûtement nango ba keza envoûtement erreur mais Christian no sala monako ayeba ki mamba zo sala na ke wenze nazo ya ele on sala ka sala ke erreur ndenge nini po ngana za na nzambe asala ke erreur ateki salon pour lele salon ezalaki sozaki nazaki nazaki na ndako ezalaki so koti na entrée au côté mamoko na salle à manger après so côté na salon ezalaki salon caché na koti na salle à manger na fungola salon boye na kota Christian avandi bandeko ona zolo bana bino eza pasi moto o kweli problème te ke oyoki ya moninga emso komona eza ya solo beni bandeko na lelaka motema na ngai ezoka na problème oyo so mwana ndeko na niveau ke naloba na bino po pasi wana ndenge na partager yango na bino na partager pasi na ngai na basala nzambe monde entier na partager pe na bana nzambe pe na nzambe na ngai azoyoka ngai o nazoloba nzambe na ngai azoloka ngai Dieu m'entend parler je parle c'est une vérité pe Christian ndenge aza naza conscient ayebi ki a Christian ayebi ngaki na kosaka te Christian ayebi ki Deborah aloba vérité ayebi ngai nga soki na siliki nayeba kofika te nayeba kosala bato mabe te nalinga mabe te depuis nayeba nzambe na nga nalinga mabe te nalinga funa loba vérité nakei na weze nakuti siko Christian avandi à genoux pour moi na nga solomoni aza kitoko aza bassin aza munene Christian atali nzoto ya mwana Christian angumbami azo simba mwana na nga na se azo saneta azo karesi mwana na njoto na ye Christian papa nakota boye nakota Christian nini papa nakweya lisusu jour na nga na kufa mais tellement na bela na nga tension te émotion comme te kwesaki nga na kweyi Christian bandi ko sopela nga mai Deborah moi si na pardon non ça kana kanga bana nga bi Christian o ça kana mwana tout no ça na sourebe mwana mabe Christian po nozo sala nga boyi na ebisi ndo mona ki na baki na émission al bosu na baki na kende ba passer ba route na kende ki des jours wana na rigini na côté li pasteur baroute na lobi pasteur azala kité na kutaki papa moko ya mokolo aza soki diacre na kata église ayambaki nga na bureau papa oyo yambaka na pesa numéro na nga téléphone ya Congo ya 082 wana na pesa yo okomana kombo na nga okomana na kata kaye onga na so ba bino ba na be preuve pour ba oyo eza vérité papa wana komana kata kaye na église ya pasteur baroute nazolela on dirait mwana mokie nazolela na bi papa na yeba tembo ezokumela ngai na ndoko expliquer papa na loba na nga lobi mobali wana bengana ye na ndako aza ndoki akobebisa bana nyonso na bima me na mondi na zoka na nga solution te na bima na kolela nazolela nzela komi boye na kete pa pasteur Louvo ya mbanga pa na yo ezaka na pokwa papa soza ko se rappeler pasteur Louvo na côté la eti na kata ndako pasteur Louvo ayebisinga lobi yaka na église na ngai oya nete so pasteur lobaka na l'église pour ani na yebite papa na oyambaka ngai epa na ona salongo na ndako na côté la kayo na salongo moi ce pas ya kopesa nga mbote na expliquer ka makambo na ngai ba mokrisa so sala ba pasteur ebele ya kele pa na bango nazaki na besoin solution na sala nini na baki le soki papa de Christian côté prison bana o ba banga ma ko sa papa na biso prison na ebité na koma na suka et si li bongote na kena so se pa ya pasteur capitao
na kasavubu na kenda na banalia na kenda et pas pasteur capital na bureau na ye n'expliquant pasteur capital azaki président église de réveil n'expliquant pasteur capital makamunyo so oyo pasteur capital alela lobi ah mama mobali na basali mabe mosala nza pasteur capital ayokela ngai mawa nazonga je suis pas l'état et pas au PJ à sanga bio PJ au PJ à l'hôpital il faut tout ça la mwana wana contrôle à quel hôpital tilinga na hôpital ba sala ka test pour ceux qui va violer mutu ba yeba ceux qui mutu la maza violer à solo ba kenda ngata za mama na bana contrôler mwana nga Christian abandai ko menacer mwana à violer ils a viol et oh ça là ils a viol puisque à l'autre à tout 6 minutes nga za boye moi mbali moko ya bandu ko menacer si mangata la mabele et ça déjà viol pona ngai na ndako ko na mona épreuve de Christian bi na mwana nga papa jour en son mona Christian qui na kuti Christian maboye que abimi na mwana na ngai Christian likolo mwana nga na se na ngana kota prison jour wana pona ngana sa Christian mabe nenga ki prophétesse na mapembe nenga sa Christian mabe mena oya sala mwana nga ba menace mo ba na opesa nga ba rapport na za sa Christian ki mena nda Christian ebi na no sinika chaque jour na komaka dur na belo pimi na Christian nzoto na ngai na mingse Christian na katanda ko itake mbali na banozo soso ya Christian te po a basola ki mutema na ngazo kisa ki ngai OPJ ba ki sala mwana ngai ba ki sala mwana ngai test na pas docteur na ebiti ça la test resté bimi OPJ bi maman mwana yo aza vierge mwana aza vierge batuni mwana sambara dossier nini plainte ya mwana eza na bandal plainte ya mwana eza na bandal na conteneur mbala moko mwana asambi mwana lobi papa na pesa njoto na ngai te papa asala nyoso a violenga menga na boya kana funda kipa ya mama asala tout amena sanga nazanga kimena kata ndako papa atantaka ngai mwana samba mwana zana plainte asamba ka atantaka ngai chaque fois amena sanga nazanga kimena kata ndako na tu sabino bandeko so natali mwana nga wana na lelaka mwana nga koma traumatisé so moninga na leli boye mwana nga koma traumatisé mwana nga la te yake chaque jour na tanisa ke bi na bi mwana vie ezo continuer na ebisi wa musala nzambe omoni moto soki na vie na ye oza kombati te se koza leloko nzambe te mwana nga wana akoma traumatisé na te yake chaque jour mwana ngai na tia ye na église ayembaka mpo kaka akota na kati ya nzambe na forme ye mpo abosala makambo ekomi na vie na ye mwana nga nalingaki mingi mwana nga aza mosali ya nzambe nzambe aloba na ngai etaki prophétesse ke mwana wana aza mosali na ngai osali na ngai mais Christian pota ozokisi mwana wana mwana abosana ngo te mpe nga na obosana ngo te nga nasali mabe te oza conscient meme famille nao baza conscient na basala nzambe okai nga lekobo te nazaki fidele mpana na boti nao bana nyonso baza fotokopi nao bazwa yo bana kitoko nzambe apesi nga na yo nazoba mpo nayebi ke olanda nga na internet naza na afrique d'ici mais osokisi motema na ngai nayebi ke nzambe aotika nga ta opambola nga naza mosali na ye Bible lobi les malheurs atteignent souvent les justes mais l'Éternel en délivre toujours nzambe aokangola ngai na mabe osali ngai na olela te ke poki no pasi po okimi mais na olela ke pasi ozokisi ngai mais nzamba obomba kota na ngai yo nazoyebisa bana nzambe problème oyo epengwisa bino te problème oyo epesa bino makasi ke kotambola susu na obanga nzambe mpe bapaster oyo bozo continue kosala mabe na bandako na bino na église nzambe nzambe arevelanga ke alobi bapaster mosusu bakomisa baéglise babiro bakekoma bahotel bureau ekoma hôtel oyo karesaka basi na kati bureau église eza so église nzambe te bo séduire église nzambe na mabe nzambe azolela
basali ya nzambe bokontinue na mabe botika mpo nga nayebi bino nayebi bamisusu oyo bokontinue mabe mpo dama mpasi na bino na kati ya baeglise na nga nayamba bango na ministère na nga bayebisaka makambo bozokontinue kosala me botika yango yesu masiya aza na nzela botika mabe bose repenture bozonga na nzela bopengwisi bana nzambe ebele mpe basi na bino bokumba kuna na kati ya ndako mama pasteur ozolanda ngai pasteur atika yo prends courage lève-toi sois éclairé car ta lumière arrive telema kolemba te koza te ke no okangami neti pasteur asalinga boye obombi bambula ebele okangami na kati ya ndako okokufa kotika bana likolo soki kobela bacrise cardiaque ngai na se dévoiler secret oyo mabe oyo mpe na bimisa yango polele mpo na nini na se dévoiler mpo nini nakosala bacrise cardiaque nakobela batension nakokota lelo ndako na susi bana wana na obokola bango yango nazwi makasi ya koloba mpe nazokontinue koloba nakoteya nazwi so enseignement mpo nateya lisusu bana nzambe ke nde elobi na Jean chapitre 10 verset 10 le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire, mais moi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Moyiba yaka pona koyiba kobuma pe kobebisa satana koti na mitema ya bato na vie ya bato satana okomone auta likola ko ya te azo manifester kaka na kati ya bato akokotela pasteur akokotela mondimi akokotela mutu nyonso bavaya satana bazali osatana za kosalela bango baze belé obozomwa leo na Kongo na mokili mobimba tokomi na tango asuka mokili koma be yango yo moto ozobanga nzambe mwana ya nzambe ozobanga nzambe continue kana kobanga nzambe na yo nani yo pe ozobanga nzambe te bongola motema na yo yesu masi aza na besoin bongola motema ata chrétien nzamba na besoin na ozongi pa na ye otika mabe otatola mabe wana omoni nga na lobi nga alobaki nga na koexpose yo te nabaki l'état na nzambe basalela nga justice nzambe asalela nga justice mpe l'état asala mosala na ye mais l'état batikaki yo obimi mais nga nasolaka na opeji wana nasolaka na bango opeji obai nanga bi nde mbai na yo mokona okanga yaka na nzela aoyeba bon natiki bango l'état asala mosala na ye mais nzambe akofrape yo chrétien kana nzambe eza likolo na yo abike to abike la za mwana yo botaki te bongo mwana o aliboso nga na oto boti olingo sala mabe pona ni olingo sala mabe pona nini mwana nazaki mwana moke me atanga nazalaki te nakutaki yo me nzamba molaki mabolinga osala mwana wana bana ngai o blessir mitema na bango atoko bala mwasi bozana esiko oyo zwi wana po mwasi wana okosala ye mabe te okosala mwasi wana ka lolenge moko oyo osali ngai ata mwasi ya kristo bozana oyo olanda ngai kristo ata lolenge kristo boboti mwana ne balobaki ke ozana zema kristo ozobota soki mwana naza mwasi kristo akobima na mwana wana po kristo aza na molimo mabe ana kindoki oyo nazoloba bango c'est une vérité o kristo asali nga jour kristo akimaki ndako écoute na maman Christian loba nanga lobi mwana nanga za chef coutumier po noko nanga Christian ki mendo Christian sala ki demo akimi ndaku noko nanga noko ngerozo la ndangai noko nanga menasa ki Christian na bumbu akutra ki na bumbu a menacé Christian lobi yo na koti so prison Christian akimi abeleli Christian muyi bato akangi Christian bayina Christian na komi na ngiringi bugurme sangigi ndeko nanga nani bugurme sangiringi ayebaki ma viol te ayebaki na pasteur akimi ndako mais makambu ya viol noko nanga akende ko yebisa opeshi kuna na kati mais bugumesa ayebaki makambo te bugumesa bi yo pasteur okima ndako bongo ngai yo kote ya ngai nini po biso to yaki pa na bino ba pasteur bugumesa ya ngiringir ayokisanga passe na bikrisa pour nous sambisi nzambe nde makambo salama Christian kodena ko sala mabe pe Christian loba na ngani na lobi jumo to so na kata ndako to discuter Christian lobelinga lobi ba pasteur bazoboya basi na bango
ngaza mutu a liboso ona na loso ki na boyo nde sikoyo bako mokili koloba ekoloba ki nga na boyo Christian loba na nga parole na kati ya ndako jo tozoswana Christian lobelinga lobi ke ba pasteur bazoboya basi na bango ngaza mutu a liboso soki na boyo po nini ndeke noyebisa banoko na nga makambo asali na kati ya ndako Christian toswana jour wana etokutiaki pa noko na nga nde Christian alobi ke ba pasteur oyo baboya basi na bango basala bango nini ekomi habitude ekomi maladie na Congo ke soki pasteur aboya ki okuna pe musupa azola mukali susu azoboya susu wana bozo tozokende wapi tozokende wapi pasteur aboya ki mutu liboso ya mbale pa landi ya 3e ya 4e tito koma ya 100 personnes ba pasteur ba divorcé ba boyi basi na bana po balingi ba sire ba jeune fille na kati église mama wana afo bote bana zaki no jeune fille ngaza ki jeune fille abayo avant bwana botanga bana siko na zape na makasi pe nzambo sala na grâce na kobala na zibisa yo na kobala lisusu mobali pe mobali wana akobokola bana pe na ko changer bana wana kombo na yo kombo nyuso pesa bana ya yo na kolongola bana wana kombo wana je te dis la vérité au confort ki ngana eloko mote ko za pasteur naza desi nanga o naza nango Christian na bosa nango na vie nanga te pe na o ngana moni bana ngo bala sous pasteur te ba mwana nga mota ko bala pasteur o pasteur moya bala mwana nga bana nga baza basi bana nga ba ko bala chrétien oya so banga nzambe mais pasteur te po naza desi je te dis la vérité je suis desi mais ba pasteur bo mona nga mabete ba vrai pasteur bozalo bozo banga nzambe mais bo landa ba exemple ya bato mabete bo bebati bo simba nzambe makasi bo simba Yesu makasi tokomi na tango asuka ba oya solo nzambe osimba bango mais ba oya yete nzambe ko exposer bango pe bana nzambe bosala maye tokomi na tango asuka mabe komi ebele mais bobomola mitema na olemba te nazo continuer koloba message ezebele oh, ils ont deuxième partie, troisième partie na oloba. Pe message de continue. Ba to ba prédication na pe internet. Na ko te abana nzambe na espérance ko melingai. Na za musala nzambe o na zoloba ya solo. Je crains mon Dieu. Po na ebi nzamba zunga musika. Nzamba zunga na potopoto. Nzamba zunga na famille ba e o ezanga griffe. Mais famille na ngai ko za valeur na nzela na ngai. Ngana za musala nzambe. Na za parfaite. Na mo sainteté. Mais depuis na yeba nzambe nanga na linga mabete Christian yebinga na ndako na benga ke sorcier na boza sorcier pour makambo sana kata ndako et puis Christian ya kasongo ndenge balobaki na ngana église ba kisaki Christian akima église na bango avant akenda ko sala mission a travailler na église mususu akutana ba jeune pasteur mususu oyo bitu eza bien te bazo tambola jumo Christian et Christian abalinga sika Christian zonga na ndako na kwiti automela verre soki 3 bouteilles soki nini Christian lobia zaina ba pasteur mo missionnaire ba même si Christian ngal même ça y azodanda même si Christian kalinga buzoba te na linga buzoba te Christian o tu ko mena masanga o te mama na mama Deborah pardon to tu ko dande verre na meliango ebeli yango pesinga vertige. En tout cas nazalaki déçu je te dis na mona ki na longola alliance na bwaka obini makamanga la moni pas Christian. Mais na baki nzamba sena na justice nzamba sena na justice koki makisi sa délivrance pour na ngai mais l'état ozola nanga na Congo place Christian zali bolandela e Christian na ba pasteur ba osala mabe l'état ya Congo il faut sala musalati oko sala musalati hein na ba pasteur ba osala ba venture na kata l'église et puis ba yebani ke ba osala mabe mais bo tika bango olonga bango na ba cher wana ata ba diak ba kambi bo travailler ba pasteur wana bo pekisa bango cherté ba longa na ba cher hein ba tika ba cher ba tika ta bino bo teya ba continuer mabe ba pengo sa ba na nzambe ba bimanga na ba marié na ba jeune fille ya batu ko sala mabe ponani ngana onemba olobati na c'est éducatrice non continue koloba na oloba pona te ya bana nzambe na bandi ko éduquer na ndako na ngana zote ndako na ngana na te ya ka mwana ngaki zala prudent
muta ko déranger o yebisanga bana nga ba yebisanga pe bino mama na bandako bozwa bible bi la femme sage bâtisse sa maison mama bandako te bana ya basi na ndako te ya mwana mwasi ya te soki mona bimina pasteur nde mwana na vie na ebongi azu sous malédiction na vie na vie na baby soki mwana nga zaki mabimina abimina Christian na ndako mwana vie nga za ndenge mama konti kolemba kote ya bana te continue kote ya bana sola mama faut ça la dialogue na mona pour mona bombela ko ba vérité faut ça la dialogue na ndako sola na bana ya basi kotalisa bango vie à venir ndenge ezali pour mwana azala mayele lelo te ke mwana sala mabe kuma ke ba sente mwana mabe bible lobi mwana azali pamboli pona baboti mwana faza li pamboli bona baboti mais mwana soka so sur li pamboli te eza mabe na yi passer mwana ko mwana ye akoma na voyou mwana koma na nini pona nini bana ebele ba pasteur bakomi komela masanga ko na ba pona nini ba mwana papa papa bango baza ba exemplaire te pour ce qui papa zo nyokola mama na kata ndako mwana zo mona yango est-ce que mwana ko linga o pasteur awa osamba na église na yo bana ba pasteur balinga suko sepe ba pasteur moko mwasi na église ma pasteur alobi papa zo finga ye bêtise na miso ya bana siko yebisanga i pasteur oza ko éduquer bana na yo ou oza ko éduquer bango te papa tozo kende wapi basali ya nzambe bozonga na nzela pardon botika ba foyer na bino te satana koti na ba foyer botika te po nini bobomi ba foyer na bino pasteur obomi libota na yo po na nini siko bana ya nzambe ozo te ote ya bango nini oza sube exemplaire te na kati ya bandako na ba église po na nini ozo finisa nzambe yo pasteur oza divorce otika mama bana ki osala makamba viol te makamba bete zongela mwasi na yo ko zongela mwasi na yo zongela mwasi asala o mabete osala mwasi mabe po na nini ba misa moki ba yembi ki bas nyoso baza ndenge moko différence nini oyo ke ndokuta libanda mwasi mususu apapa na mwasi nzamba pesi yo pour ozolanda nini ce qui peut molimo eko beza mingi na pasteur eza normal te faut les canaux de délivrance maman online azo zela binoti yaka ta na mystère prophétique na délivrer yo pasteur Christian na ke na CFM si pour na mona que non aime sa monique ngana ko délivrer te na ke na CFM si ake ni côté muso de docteur ko so nekaka moi c'était moi na été à cause de docteur mususu nga za mystère prophétique et délivrance na kangoli ba tebeli ba pasteur musu de église ba yebinga bazolanda ngai na délivrance sali ba délivrance na sali ba za ibele ba délivrance na ministère na ngai mais Christian a son niveau changé te Christian a son autorité au bali pa na ngai a son autorité na za mo bali fo kilanga jamais na cause la soumise et pas mo bali o yazo banga nzambe te na cause la soumise et pas mo bali o yazo continuer ma be abima na bano ngala eto jamais na cause soumise na mobali oyo aosala mabe na cause soumise soki na moni kozo banga nzambe na cause soumis nazaki autorité likolo na epo na nini na makabande kosala banda osepelisa ngati yango mona sala soumission ezalaki te yango wana tapesi bino somo émission ezo continue koloba na oti koloba te bano bobenga na bapoto partout na Congo monde ati bobengai na continue koloba na continuer koteya pe kopesa vie nanga na osala sidi nanga na osala témoignage à vie nanga à part mama Christian témoignage à vie nanga eza monene nza mazonga musika yango na témoigner vie nanga pe na osala album na yembaka naza na besoin producteur à produire ngai na yembaka ba nanga pe baza na ndako ba nanga ta oya mwasi o Christian amenasa yoana ayembaka pe libota nanga to saila nzabi bilobi moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ngai na bananga to sala ensemble. Bible dit croire au Seigneur Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille. Ngai faut la bikisa mana libota nga anta Christian zate. Ngai na bananga to bikisa ma pito kodanola. Qui te bénisse. Ma bota nous sur la pambo libino bokende liboso. Message au epengu sa motuti mais pesa nondi makasi. Vous allez prudent et pour que vous soyez nzambe otamo na kubanga na nzambe na kombo na Yesu nde to bondeli bongo amen. Papa na la prière. Père éternel, le Dieu tout puissant, nazali ko bonde la sikoyo na mabota nyoso oyo eza na bandako oyo bazali kolanda émission oyo nzambe
kangola mabota oyo ekangami na bachaîne ya satana ya molili bazwa délivrance au nom de Jésus. Papa bato bayebi yo te bayeba yo mokili mobimba pesa bango kondima foi na bango ekontinue kweya te na kombo na Yesu Masiya nde na bondeli amen. Sambe pambola bino. VoiceOfCongo.net, news on real time.